Ceux qui n'étaient que l'esclave à nos armées, oppressés dans ma caisse, les gens nous armées. L'ordinateur, on va faire c'est mon plutôt. On va faire dans ma prison, mais si on passe. On dit, ma scène est $1, elle prend de l'air. Même ça, les gens qui ont passé à lire. Même $1, mais si même dans le monde, on a un ensemble. C'est quelqu'un qui fait ça. La commission, la pression aux amalams, la pression aux amalams. Vous avez merci pour notre présence, c'est mon frère, ma soeur, pour que nous avons de retraite, papa. Et votre job est comme vous savez, donc vous nous ensemble, propose à malade, propose à mon niveau. Oh, yes, c'est le coup de sang. Oh, ça me détruit là. Bien-aimé, ça me détruit là. On ne va pas viser un poteau, mais on a été, mais ça va comme ça dans le rôle. Les fils qui ont passé le coup, à s'ensemble. Propose à mon niveau, s'ensemble. Donc, commission à Tamalelo. Donc, commission à Dimanche, le 16, s'ensemble. Oh, il y a le coup. La personne, merci Seigneur. Parce que Dieu dit que le monde nous amène à la chouette. Et le monde nous amène à mon tigre, à mon tigre, à l'humiliation, papa. Qualche esame, cosa ne lo può, non è mai che sia fino a una papà, non è sporo fino a una zampa, non do topo la cabato, non do topo la cabato, zampe sono tu, zampe dentro la mano, zampe tu mamma papà. Bien-aimé, ma seule amour mon côté à coquille, nous sommes tous des pécheurs. Yango tala bo mwana zabe lolenge otambolaki nini okanisaki ya mabe oyo esepesaki nzambe te eloko nini oyo olobaki peut-être na mosala opesamaki libaku soki na ndako na entourement mais sengamaka na nzambe alimisa yo azalaka juste fidèle mpona kopardonne bao nyonso bafukamaka liboso na ye mpona komplore mawa na ye senga mawa na nzambe mpona libota na yo na bana na yo tobonde na kombo na jésus yawe ya mawa nzambe ya bolimo papa tosengi mawa na nzambe yawe ya mawa nzambe ya bolimo papa mutu moko te aza se bolimo sema papa oya kotomba mosapi na ye alobiki aza se aza mokosi o nzambe tobengani basumuki nzambe tosumuki na baparse papa tosumuki na koyoka na komona nzambe ya mawa papa limisa tosengi mawa na nzambe kito papa yawe limisa papa yawe kidisa mawa nzambe yawe kidisa mawa papa o nzambe tosumuki papa tomenzema bakuzani tosiliki makambo tosali wesepesa kyoto nzambe papa limisa biso papa yawe kopesa biso mokongo te yawe nzambe na mawa nzambe na bolimo yokela biso mawa yokela biso mawa yokela libonde nanga mawa nzambe o yesu yokela bana mawa papa nzambe na mawa ata mopati na bapate nzambe yokela mawa nzambe yoka mawa papa nzambe na mawa nzambe na bolimo papa o nzambe na lolali tosengi mana no seigneur tosengi mana no seigneur olobaki soki masumu na bino ekomi rouge lokola makilani lokozangisa mopembe lokola makonza o nzambe lola tolike masumu nde ezokabola kio nzambe osala ezokabola biso na papa misumu nde ezali kotia barrière entre moto na nzambe yango papa yokela biso mawa yokela biso mawa nzambe bisike tosukaki seigneur papa kitisa mawa toyoplore forme na papa tobeli place na nzambe tobeli maa na nzambe tobeli frere na nzambe ekitangasi na mabobe mosusu o nzambe na mawa o seigneur tout-puissant topesa merci seigneur pour l'omniscience
Kobunisa makantina te. Bosana peut-être makamuni nous avons mutuna yo. Tu es devant Zambé. Il est invisible, mais présentement ici. Azakoli minimo. Yamuna tam oyo. Nous avons la makila et Jésus. Et banako peto la yo, et banako sukola yo. Le sang de Jésus est coulé na croix. Senga makila et sukola bomona yo. Makila wana e zipa yo. Et rendre même invisible devant mon diamonini. Makila e zipa. Même mutu kokumbaka. Nanda kona sopa makila. Nabile na wole sopa makila. Kati na bisika sopa makila. Niko na ba na yo, na mobile na yo, na mwasi na yo. Le sang de Jésus, tobo de la commune Jésus. Yahweh Zambé na lola papa. Na mama oh yes. Je promets la main. Eva na kosi papa na papa. Je promets la main lola. Eva na kosi papa na le sang de Jésus est si pareil, le rendement invisible, le ballon de l'humanité, le commet de Makila, le commet de Makila, le sang immolé, le sang de Jésus, le Manakotana, quand la bonne la vague, le Manakotana, quand la bonne la vague, quand la femme la vague, le sang de Jésus, le sang par la tête de mystique papa, ce qu'est le monde de mon lit, pas à commencer à voir la papa, c'est le sang, Makila rendement invisible. Oh, Zambé, na place ya Musala, na sopi Makila, na parti ya Manavandi, na sopi Makila, na concession de Sotobalaka, na sopi Makila. Oh, Seigneur Tout-Puissant, katika shamba de Ngai, na sopi Makila, na mutuka na Ngai, na sopi Makila, na mafere na Ngai, na sopi Makila. Le sang de Jésus, les a couvertis, il y a protection. Oh, Zambé na Lola, Papa na Lola, Papa na Lola, Isiga Basama na Zambé, Kama Basama na Koke na Komo na Ngai, Kama le sang de Jésus Ganga, le sang de Jésus, le sang de la Katima Misika, Makila Veganga, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, et l'on va Yoshi Akino, oui c'est le Satonal, et l'on va Yoshi Akino, oui on va la voir à Soumou, le sang de Jésus, et l'on va la voir à Ngai. Bien-aimé, Dieu dit que monde na molili, au commande un magicien sorcier, avant ça la incantation, à nous autres oyo, à côté du monde de molili, pour nous invoquer, mais on a toujours utilisé force satanique, force à Lucifer, pneumonie qui est ma pression malade. Parce que l'esprit n'a pas de moulangi. Et ça, la force mystique. Mais la mission force, c'est d'aller le Saint-Esprit. Oyo, comme opération miracle. Il y a un temps oyo. Nous avons invoqué puissance à Zambé. C'est notre puissance. Alors, tu sais, l'armée est plus facile. Attends, c'est la mort de l'Angouya. Parce que tu es au Bunda. Il y a besoin de tout les uns aux autres côtés. Les habits à maquinater. Les habits tout à Banzambé. Les habits tout à Nilimo. C'est un habit pour les monuments simples. C'est un Zamba rempli puissamment. Tombe de la commune Jésus. Seigneur, éternel des armées. Tu dis que nous sommes dans nos papas. La mission force, c'est le Saint-Esprit. La mission force, c'est le Saint-Esprit. Je veux ser le puissance de ma maman. Je veux ser le force de mon Zambé. Oh, cher Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, l'Esprit supérieur, l'Esprit de puissance, l'Esprit de ma casse, papa. Oh, remplis de la puissance. Oh, remplis de la puissance. Les amis qui m'ont donné, les amis qui m'ont donné, les amis qui m'ont
Thank you.
absence totale de mon amour. Deuxième le monde, puissance en zame est détruit. Il est mort dans la vie. La tombe de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nous avons la mort Esprit à malade. Au nom de Jésus, nous chasserons les démons. Nous avons menacé pour personne. L'éloignons sur un autre. Esprit à sacrifice. Peut-être, on évite aux gens candidats à l'avant, on évite à côté. Quand on dit que ça y est, on a un terme, malade, son mono, cet accident. Ça va concentrer parce que rien n'a donné la richesse. Nous avons un million, des centaines d'années riches. Richesse est bien. Nous avons pris l'esprit de mort. Nous avons pris l'esprit de malade. Nous avons pris la Jésus. Sang de Jésus. Seigneur Tout-Puissant. Avec nous, nous avons pris notre prière pendant ce moment de confinement, c'est pour une heure. Yango moment oyo disposer ma castayo et comme moment favorable oyo nzambe alingi alobela biso tiketi elilo oyo ekwea mabele ya pete oyo kobota moma totiki moma oyo parole ekokola nzambe nzambe atize mosele puissamment alata eyalimwa me nzambe alobela biso tobonde na kombo na Jésus. Yahweh nzambe yalola. C'est le moment favorable que nous voulons t'écouter, Père. Olobela ngai, olobela mon frère, ma sœur, mon papa, quand Sika. Natiki momu na yo le pasteur José, on toujours puissamment, afin qu'il y a le peuple na yo, mon papa. Mais on va voir dans les médias, dans les réseaux sociaux, Père Tout-Puissant. Pas toujours connecté avec Bassi, maman, papa, pour la main. Donc, nous enseignons sur la distraction. Et ça, mon Sika, au nom de Jésus. Naboye.
tobenga Pasteur José, tobeteli Nzambe maboko makasi. Nazosala la prière. Yahweh, totiki momo na sala boko na yo. Kamba biso ebandeli pesuka. O zala Nzambe. Okotalisa Saint-Esprit na yo kati na biso. Kwete moko pe mosusu. Azwa eloko ya motuya epai na yo. Naibi mukolo moko bayekoli babandaki kolanda yo moko kati na bango apose o mutuna alobi totiki basi na bana tolandi yo tokozwa nini oyanoli yo lobi ke oya kolanda ngai akozwa bomo ya seko biso pe ndenge tosangani awa tozwa oyo papa oyo kokokana na bato mosusu te Nzambe weko pese biso kimia kati na mboko Nzambe weko longisa biso liboso ya bato ya mitema ya yauli weko longisa biso liboso ya maladi pe liboso ya bandoki weko pikisa biso elongo na mabota na biso Nzambe weko olobiete vous faire la différence entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas ceux qui tozosala l'autre faut différence etalisama totelemeli nyonso ya miangu ya Satana kati na biso ebandeli pesuka na kombo na Yesu. Amen. Tobete Yahweh maboko. Ongola Bible na yo. Nani akoki koyebisa biso teme ya mosala toza nango ya 30 jours. 30 jours ekosila le 6 septembre. Nalobaki ete na bandako na biso tozolala na se, tozolia, tozomela, mais yo moko oyebika keno ndenge tozabo toza na mabondeli ya 30 jours. Teme na biso eza teme nini? La délivrance des esprits des morts. Sous-thème la porte. Ce que les autres ont partagé, il y a la puissance de la prière. La puissance de la prière. Nguya ya losambo. Prière bandeko efongolaka oyo bandoki bakangi na monde ya ténèbres. Mutoyo azali na vie de prière alongaka bisika mutu mususu akoki kolonga te. Tosambela kaka teke tangu makambo ezokende normal. Tosambela ka même makambo ezotambola te, même ata ezotambola il faut ka tosambela. Pona koyeba na kozwa force à prière, il faut à la communion avec Dieu. Il faut à la communion na Nzambe. Mutu aza communion na Nzambe. Même ata bisika mutu mususu alembi yako kiko lemba te. Première étape ya wetali prière. Ezali ya oyo Nzambe asalelanga na vie na ngai. Ndenge tofandi biso nyonso aw mutu moko ta kotikalaka kowanga na ta mokolo moko teke Nzambe asalelanga bolamu te. Et puis bolamu oyo koluka ke Nzambe asalela yo kolinga teke Nzambe asalela yo kolandisa matoko kokana na bapakano.
kolandisama oyo mutu mususu azwi. Puisque na monde à ténèbres, ezalaka na deux façons oyo bandoki ba travailler kato ba magicien ba travailler. Première façon ba magicien ba travailler. Ba relâchaka. Bato oyo bazalaka na vie ya désordre. Batushaka bango te po bayebi kake. Mutu oyo bana oyo akobota bakozala bameli masanga. Bakozala bandumba, bakozala batu oyo bakotangaka te, pe bakozala bato bakokende musika te. Satan a bien aimé dans le Seigneur. Atelemaka na vie ya mutu pamba te. Akomaka na niveau ya kotelema na vie ya mutu. Na tangu mutu abandi kosala keno oyo Nzambe pesa ngai na buka yango lokola mbuma. Tala nzete mutu aloni nzete lokola fleur oyo. Naloni nzete ya manga na village. Ou bien nzete ya mandarine. Nazo banda kosala ke nabwaka ka ba fumer tout le temps. Na se ya misise ya nzete opwete nzete kola bien. Et puis ozomona ke soit avocat oyo nalonaki lokola soit mbuma na yango ezalaki avocat oyo nasepelaki nango oyo nasombaki soit na weze soit na store. Puisque nayokaki yango goût malamu nalona yango pe un jour na banda kolia yango. Mo ozomona ki avocat oyo nalonaki mbuma oyo nalonaki nakosalela yango calcul te yake no anetel nde nakobanda kolia yango. Avocat oyo eko dépendre selon vitamine ya misisa oyo yaza nango. Eza ndenge moko pe na monde ya ténèbres. Satana azalaka na bato badepandraka na ye. Pe Nzambe azalaka na bato oyo badepandraka na ye. Beme mekati na kozwa na se mokili. Tokoki kosala course na bato mosusu te loba mena bien. Amen. Okosala course na moto mosusu te. Soko lingi bien on réussir na makambo na Nzambe. On réussir na mboko États-Unis pour comparer vino na moto mosusu te. Amen. Mwana mobali moko na Bible. Ézéchias. Eza verset tokotanga. Ésaïe chapitre 38 verset 1. Ézéchias batindi message azokufa. Ézéchias aboyi kobetela bato masolo. Ézéchias afukami. Abandi kolelepa na Nzambe. Nzambe yano d'Ézéchias la force de la prière. Na yebite monene nini alikambu yo kozala nango mama papa. Problème nini ezotungisa yo ya ko rejeter prière. Problème nini ozotamona na motema ya likambu yo kozo masima. Makambu nini elati soto na yo l'ambition na wetali prière. Eloko liboso Satan alingaki asala na vie ya Job. Ezalaki akobotela Job fi de prière. Biloko Nzambe pambolaka Job. Satan n'est pas priaki Job pour être Job amata. Aposa na zela ya Nzambe. Il y a déjà diable a relâché bango atiki bango. Basepela, basa la bonne santé, babela te. Mais aux antaba. Oye bakagi na singa. Ozonya matito eza aux environs moyo kende au-delà ezate. Nanga zo sala poeto sambela te na poto bandeko. Kondi matozala kana ngo tango baptiza biso ekenda wapi? Oto zala kana catholique. N'est-ce pas biso bato bandako tambo na évangélisation? Na mona batu mibale bazo tambola. Oya bwakeli muninga soi krasha. Muninga zimba tabetie. Avimbi litama. O babeta ki avimba kilitama.
aboyi ko répliquer ko zongisi ba continuer nzela bakomi ko quelque part bisika oyo wapi balingaki bakatisa na semai likolo bateka mwa po ya libaya ozokatisa oyo abetaki mosusu alingi akatisa pa akwe ya zindi alingi atiola oyo moninga azimbaki litamu aboyi kotika moninga po ete atiola atie loboko abendi ya bimisi ye nani lelo akozala azosambela aza motema malamu ya koboya kozongisa mabe na mabe ya koboya kotala bonge mpe mipepe oyo ekobeta kati na eglize ya koboya kotala oyo ekozala swati elanda paster ya koboya kotala swati oyo elanda ndeko na yo na eglize ya koboya kotala oyo bareponda yo epai ya moninga bien aimé okolingaki na vi na yo kutana kaka na bato nyonso bazala malamu me moto oyo ozolobaki atuti libaku wana akozala tout simplement akutana na vi noka po ete alongolo liboso na nzambe baza bongo ebele bazali papa tanga Ézéchias non l'histoire ya Ézéchias Ésaïe chapitre 38 verset 1 totelemi likolo landanga bien atikali na 25 minutes pour te retirer makambo nyonso. Ésaïe chapitre 38 verset 1er je descends je le nom puissant de Jésus. Amen. Ce temps-là Ézéchias fut malade à la mort. Na tango wana mokonzi Ézéchias azwi malade ekomelaki ye ezalaki malade ya bomoi te ya kufa ya liwa. Prophète Ésaïe fils d'Amos fait entendre lui dit prophète Ésaïe mwana ya Amos ayikoya pembeni na ye mpona kokonsole ye mpona koyebisa ye ainsi dit l'Éternel fanda na se ainsi dit l'Éternel bien-aimé oyo nzambe alobaka epai ya motu soki ozali mosantu ubie soki otambolaka na kobanga nzambe ubie soki otalaka babonge mpe mipepe te ubie soki otalaka objectif ya vi na yo bien-aimé okozonga nsima te mpe okoeshue te bato mibale bakozala bazosala course oyo akimi akomi quelque part ameli mpe makwei ngai na ye na nsima naleki mbala moko nazwi couronne eza ndenge moko mpe na makambo na nzambe ndenge tofanda mutu na mutu aza na maloba ya kobimisa na monoko na ye po ete apambolama maloba ane abimisa na niveau ya temple asimbi likonzi ya église azolola alobi Dieu l'Éternel souviens-toi de moi souviens-toi de moi kanisa zete oyo nga mutu nasomba po ete babeta tol mikro oyo bazoteyela nga mutu nasomba yango fleur oyo efandi l'église nga mutu nasomba yango. Pourquoi okotanga kaka mabenga na sala bien-aimé tozalaka na mabe biso nyonso tozalaka na vie mais nzambe nda defandaka mutu na mutu nata na ye loba mena bien nazala posa Yoshua Mashia l'homme de Galilée oyo alimbisaka bato asungo na tongo ya lelo imprise bakisama na vie na yo bandeko nzambe kanisa ta bolamu moko sala pour l'église awa prière ya Ézéchias ekomi ya makambo oyo ya salela nzambe eza te ya makambo oyo nzambe asalela ye ekomi ya makambo ya salela nzambe tango apeli pa nzambe atindi message tanga Bible papa ainsi parle l'Éternel elobi yawe nzambe dans tes ordres à ta maison laka biloko no nyonso ya ndako laka bandeko na yo laka bana na yo car tu vas mourir et tu ne vivras plus. pote ekobana kokufa okovivre lisusu te bien-aimé zwa décision na ntongo ya lelo zwa décision à cause ya oyo ezolanda yo zwa décision à cause ya maladi etelemi liboso na yo zwa décision oyo esalaka force ya nzambe c'est la décision
Et sa décision, il y a moi, c'est la force, il y a sa décision. Mais tant que vous avez une décision, il y a un moment où vous se manifester. La décision. Et c'est quand ça a une décision. Tant que vous avez un message, a une décision. Ok, papa? Décision n'est pas une. Ézéchias tourna son visage contre mur. Bien-aimé, na place ya kiobete na batuma solo ya vie na yo. Tourner longi na yo et pas ya mwana empate. Amen. Chaque fois que tu as musala Nzambe sungangai, Nzambe kotika ngai te. Na moni mutu nazo sali na yo ya komo ko bundisa ngai. Soki ya keba frum bafunda kayete. Mais soki ngala keba frum ekomi likambo. Nzambe sunganga na mama oya linga tout sanga libaku na église oyo. Nzambe sunganga na frère oya linga tout sanga libaku na église oyo. Bien-aimé, ndaku ya mutu moko te ezalaka na kimia kati na biso nyonso awo. Bandaku nyonso moni batonga kitoko ezaka na makambo na kati. Comme mon que kaka mabe yo sala na vie na yo, ndeko zala peut-être moko ne baka pona kokangela yo lipango le pana Nzambe na lolo te. Awa Ézéchias sala kinini. To raisonner ensemble na bino. Je pense que vous parlez français plus que moi. Bozo le français ko le quand même mangai. Bozo comprendre ngo bien. Ma peine d'Ézéchias sala place oyo. Peut-être Nzamba le betozo kufu. Yangwa nazo ebisa bandoki afi na yo. Même atali so bakomaki ake yo zo kufane o ezozo ngela bango. Amen. Na kozolo ba mena tete. Na solo ba ke o ba lo ba ki pona yo ezozo ngela bango. Ata malade telemi na ndako na yo ezo longwa. O baluki yo mama baluki yo papa ba zote ba zo ngela bana. E kozwa bango te. Na lobi e kozwa bino te. Bible lobi o yesimba bina zabi mutu moko ta kobotola. Maladi nyoso yaka na fi ya mutu pona koboma te. Amen. Zambe azana bomo. Zambe azana bomo. Akobate lo pa kobundela yo. Elisa yebisa fama sinamite. Okokufa te okuvivre yo na bana. Yo po okokufa te okuvivre na ya bana. Okuvivre bien aimé dans le Seigneur. Tolukaka Nzambe pona kosouffrir kaka te. Ndenge nazotoka weza pamba te. Eza parce que Nzamba pona ngai. Pote kokutana na nga na yo ebota miracle. Amen. Pote kokutana nga na yo ebota miracle. Dans la Bible, papa. Et puis cette prière à l'Éternel. Asali prière na koloba boy. Oh Éternel, oh Nzambe, kanisa. Et j'ai marché devant ta face. Na tambola liboso na yo. Avec fidélité. Na bolingo nyonso, pe na komipesa nyonso, pe na kopanga kombo na yo. Et intégrité de cœur. Ah. Et que je fais ce qui est bien à tes yeux. Na sala malamu liboso na yo, pe na misu na yo pe liboso ya mokili Nzambe. Et Ézéchias nous conduit dans mon âme là. Ézéchias aleli. Ézéchias aleli. Tango Ézéchias azoloba wana pasi bololo etomi na motema. Eh! Nanya komo na pasi ekutami na motema na yo. Akosolo me mata sunga yo. Aboya kotongo pabo ya kofinga yo. Pende meta le Seigneur, lelo na mokili mutu na mutu adika ka pasi na ye. Nanya kokaki kosunga Ézéchias to Nzambe te. C'est ça verset papa. Verset 4. Oui, la parole de l'Éternel qui est adressée à Esaïe. Balamoko liloba na Nzambe ezokoma Esaïe. En ces mots. Nakoloba. Va et dit à Ézéchias. Esaïe zonga kende koyebisa Ézéchias. Ainsi par l'Éternel. Elobi yawe Nzambe. Nzambe ya Dawidi. Ton père. Tata na yo. J'ai entendu ta prière. Na yo ki prière na yo. Oh Jova. Na yo ki prière na yo. Zoka de Nzamba yo kaka prière ya mutu. Ah mama. Et quand ça le pèse Ézéchias aliaki fufu, mazambe Nzamba ya nolie. Yo pendengo za okoza lo ina tongo lelo. Olobi na kende. Na bele la kaka Nzamba na kosunga akosunga yo. Amen. Na lobi akosunga yo. Amen. Akosunga yo. Asunga kabiba leta asunga kaka mutu moko. Amen. Jamais na tikala komona tengonga ya safu manga pepu ebimi. Non. Dans la Bible, papa. J'ai entendu ta prière. Na yo ki prière na yo. Et je vis tes larmes. Na pe na moni pisoli na yo ya misu. Voici, j'ajouterai à tes jours. Tala nazo bakisa 15 ans de vie. Oh Yahweh.
Ah, Nzambe nanga bakiselo mikolo na se ya mokili. Tomona na kabande kona ngai. Nazwaka makasi tango na teya kana mona kayo. Jamais na koza na zote ya bakiti te tango na mona kona sepelaka. Epesa kanga courage ya kosambela pe ya koteya. Tika Nzambe nanga bakiselo mikolo. Oya zolu kisona kufa akoye na libulu na yo. Oya teli zita na ye amite bika ye boko. Oya te poisson ezongela ye. Onote. Quel est le colon de Sambe? Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Oh merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Oh, nous t'adorons. Vous allez brancher bien la main. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Alléluia. Oh, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Aujourd'hui, nous pouvons ensemble merci pour la bolingone du colon à Bomoinayo. Azo sale l'eau du jour au jour, pas azo battre l'eau du jour au jour. Mite ya oye pimi pamba te et pimi pepo na yo. Kendo ko pambola nzambo na tosambe na kombo na Yesu. Mpona yo Yesu masia papa na pambola lisusu na kumba to kwa tozali malama. Nkolo na peso lisusu merci na tina lite ya o yawe. Esili ko pima na songo na lelo nzamba lola. Sala prière bien-aimé. Sikati na ngamwa na yo. Yango na peso merci nzambo kwa tozali malama. C'est la prière, bien-aimé, c'est la prière. Oh Yahweh. Merci, bien-aimé, Zambela. Yahweh, ton précieux, merci, Zambé. Merci pour la bonne Nicolas, bien-aimé. Zambela, Zambela, Pambola, Zambé. Je dis Azamala Mupona yo, Azamala Mupona yo. Ça la prière que nous Zambela. Aujourd'hui, nous faisons la prière. Aujourd'hui, c'est Zambé. Allons nous sommes libérés à Bangola na yo. Allons nous sommes libérés à Batamikema ya Yaouli. Allons nous sommes libérés à Maladi. Kasambeli na Komona Christo. C'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. Oh Zambé la Lola, Zambé la Lola. Amen, il m'a aimé, amen, il m'a aimé, amen. Amen, il m'a choisi, amen, il m'a choisi, amen. Hosanna, amen. Amen, il m'a guéri, amen, il m'a guéri, amen. Hosanna, amen. C'est la prière, bien-aimé, Zambela, Zambela. C'est la prière.
Yawe longisa ngai. Zambe longisa ngai papa. Yesu longisa ngai Zambe. Dia Dieu yela te amen. C'est la prière bien-aimée. Zamba longisa liboso banguna na yo. Zamba longisa liboso banguna na yo. C'est la prière bien-aimée, c'est la prière. Zambe la loma. Amen. Voici l'honneur, amen. Hosanna, amen. Amen, il s'appelle Jésus. Il s'appelle Jésus, amen. Hosanna, amen. Amen, il s'appelle Jésus. Il s'appelle Jésus, amen. Hosanna, amen. Son nom c'est Jésus, amen. Hosanna, amen. Amen, merci c'est péché. Merci c'est péché, amen. Hosanna, amen. Merci c'est péché, amen. Hosanna, amen. Amen, l'agneau de Dieu. Oh, l'agneau de Dieu, amen. Hosanna, amen. L'agneau de Dieu, amen. Hey, Yesu, Yesu, telema Zambe, telema papa, telema kolona bikamwa. Nabituma ya sina ngai, nabituma ya sina ngai. Kotika maite papa na bikamwa. Kotika maite libanga na tano. Kotika maite konga manelonga. Kotika maite papa. Ah, Zambe. Papa zawapi Yesu. Nana liwe telemi maso na ngai. Zambe na bikamwa telema na liboto na ngai. Nabana na ngai. Namwasi na ngai papa. Yawe Zambe na longa. Kotika na kanano ya mutute papa na longa. Zambe na lolo zawapi. Libanga na tano telema. Zambe munene papa telema. Kosi na liboto na yuda telema. Le véritable Dieu tout-puissant le créateur. L'homme qui est allé telema. Telema. Ah, Zambe. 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 Ah, Yesu. Zambe na lola. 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 Oza wapi Yesu. Yesu oza wapi. Bien-aimé, Zambe la. Zambe la. Zambe la. C'est la prière, bien-aimé, Zambe la. Prière le long du Saka. Prière le long du Saka. Prière le long du Saka. C'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. Yoka, ozokende kopepisa kotumba. Tourbillon nyonso ya monde ya ténèbres liboso na opena ndako na yo. Cercle nyonso ya monde ya ténèbres batie yo. Yake yo mwana bolamu te. Cercle wana tumba mana jende wana. Tosandoli na kombo na Kristo. Ah, c'est la prière, bien-aimé, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. C'est la prière. C'est la prière, Zambe la, Zambe la. C'est la prière. Hey, Jofa, Jofa. Mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Baba zote tunazaka bandoki Zambe na loma.
Bien-aimé, Zambela. Sans la prière. Zambela. Zambela, il y a Zawadi. Zawadi. Mambo. Zambe, bien que ne me passe, on ne savait pas ça. C'est que y a dit que là je n'ai pas commis comme on a Rekete ya suka ya ngoyo. Bien-aimé, tango zokuta man église sala ke fori ya ke Zambela. Puisque ndenge toye boy to na champ de bataille. Église sans vie de prière, c'est église kufa. Ozoke ndoko tambole maboko mibale likolo. Ozoke ndoko panza prison. Soki basi batie mobali. Basi batie mobana. Basi batie mwasi. Batie fiancé na yo. Balobi ke yo tika le komona fiancé ya malamu akobala te. Bazolo bake ye akukufa kaka bongo sanja bote sanja bala. Pas question. Ozoke ndoko panza prison wana. Soki zana samai maye kauka. Soki zana sama bele. Mabele soki zana kacha mbisi na samai. Mbisi wana sanza yo. To sambeli na kobo discussion. C'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. Moto, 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 moto. C'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. C'est la prière, bien aimé, moto, moto, moto. Moto, moto, bien aimé, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. C'est la prière, c'est la prière. Notre Nazaré Panza, notre Nazaré Panza, notre Nazaré Panza. Prison batie sinangai, prison batie bana nangai, prison batie mwasi nangai. Esika, empazana. Oh, notre, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. Notre, c'est la prière, bien-aimé. Par le nom puissant de Jésus, nazo bimise bisika kutamaki. Azo zoa repos, pas comme libre. Soki bakanga kiye basinga yake santene fungwa makate bazwi libanga moko bache na mutu na ye bazwi fourmi docteur bache na misu na ye bazwi libenda kindoki bache na lokolo yake makolo bando kosale pasi pe mukongo na tongwa lelo zamba pesinga manda yako fongola ye pe yako pesa bino mitindi bimana zoto na ye bimana zoto na ye zona matelo zo kangai ezala nyoso telemi liboso na ye yako poya prière
ya kozwa degu ya prière, ya kokangele porte ya prière. Bima kende moto nazo fongola ye ya okufa lelo te. Nalobi ya kokufa lelo te. Nalobi ya kokufa lelo te. Akokufa lelo te. Akokufa lelo te. Zambe atelemisi nga liboso mpona kofongola ye. Akokufa te. Nalobi akokufa te. Soki bino kokufa kala ja kokufa vala jite. Zambe atindie lelo pamba te kati na esika oyo. Zambe atindie mpona kobikisa ye. Mpona kobimisa bisika ya zalaki. Nazo pengana esprit ya malade. Malade eza nazo kende so limwa. Malade ezo kendo. Malade ezo kendo. Soki eza na bato bashwe na mboko ya kotika ko shwe te. Nazo tumba bandoto no sakolota bibembe. Bandoto akolota kobosana ka. Bandoto esprit de mort. Bima kende, kende. Moto Felipe par le puissant de Jésus, par le puissant de Jésus, par le puissant de Jésus, na kombo na Esprit de Nazareth. Pesa za merci bisiko zali, pesa za merci pa bola za mitosambe. Pesa za merci. Ça la prière bien aimée. Tofani na se. Ça la prière na offrande na yo. Pesa encore 2 minutes. Tosi lisema kabonyos. Simba offrande na yo. Offrande tozo sala na tongo ya lelo ezali pona tina réparation. Tozo réparer na Nzambe na oyo tozo tosali na oyo tolobi koboya prière Nzamba zongelo na tongo ya lelo. Ezekias Zamba zongeli ya koza makamala mwasalaki. Nde Zamba longoli liwa. Yo pe na zolinga ke osala prière. Zamba zongela yo atangelo mabunga na yo te. Tosambe na kombo na Yesu. Ezala $100 na yo $50, $200. Soko pesa kanzame ba $10, $20. Bien aimé ata engagement ya kayebisanke. Na pesi ota dimanche prochain na kosilisa. Yesu na yo yospela kinga kila na yo langa Yesu olo lobiko nanga Nzambe Nzambe la bien aimé offrande wana lobelo liboso na Nzambe offrande zo sale bundela yo kolo Yesu kolo jimpe pasi einge mana yo shinganga ikolo bombanga Yesu nangolo na yo oyo kufela kingai namakila na yo langa Yesu kolo biko nanga kolo langa Yesu nataka pose ke Nzambe na ngapomba yo Nzambe na ngapomba na sala boko na yo atika yo mukolo boko te bande kona ngai oh Yesu Tosambe na kapote koza la malamu Soko sana dîme na yo zocha na panier. Offrande na yo ordinaire. Ozocha na panier noir na zocha lo maboko.
Soko za na action de grâce opesinga na maboko na kosambela pona yo. Pusana na zo sambela yo.